Et je suis comme un.
Fire! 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 F
Il fallait qu'on aille dans la carte église. Mon monsieur, on a zotambola, na tout, na zotala na mwinda me, mwinda on a zoka sa zomu na te, na e komona to tutani na, na mwenye a pupu. Pupu wala kanisa iki eza pupu zoka ne zaki mutu. Me na e baki na gaite pon na zaki na misumi bale na zaki na misumi nite. Mon monsieur, on va aller dans le colo, eza laki ezo simba ni susute. Lokolo simba alisusute mena sepeni makati ndena ena igizi o lokolo na moni e bongi na ngola kokiko kima ta awa ta na kampisi ta oke na eza laki na mongolo mususu na zo zonga na putu eza laki na zero air eta ke na zo zonga na ndaku na eko kutana na katre ya katre zela ezalaki na de ngulu etake ezalaki ngulu moko ya munene na ngulu moko ya muke nga na kanisa kiki eza bangulu ngai nazalaki na mwinda te mpona talake eza nini nga na moni kaka bangulu mibale nga nalobi te na lokoti fimbo mpona beta bangulu wana sikoyo etake na zwi nzete nabeta bangulu nalandi bangulu na ye komona bangulu badisparaitre Elle va disparaître. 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 Tango tale nanga makamona mona ki na butu ya lelo ezala ki boye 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 tango asata nga na wapriere me etake na ye kokuta na su na puku naona ke epanga tango te kaka place na ye nde ango awa ango na sepeni makasi na zwi lobiko na kati eglise boy okoyebisa nini na ba oyo baza na makambo lokola yo monaka bo bakanisaka nzambe asalaka lisusu te Satana leki, bandoki baleki, woko hibi sabangoni, po yo yele lo, olobi nzamba bikisyo, po balobi ya wanamonda tene, balona biloko bele kati na yo. Me lelo lelo, nzamba pikoli biloko nyoso longoli, na mkongo, na makolo, na libumu, biloko nyoso pikoli pikoli. Yo mkolo nzoto, ndengo yaki, nazikozo yoka nzoto ndengeli. En tout cas, nenge nazalaki, ndenge na yaki ya nazalaki, peza sanupapa, nazoko kwa kutambula ti. Mais la minute où on a dit que nous avons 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 dit que Et ta que chance nanga zala kini chance nanga nanga na koyebisa bale ko nanga basi mobali seka zo to akobala yo ezatu ko pesa nzoto te me soki na pesa ka nzoto nanga me lelo na zali susu te na kufa me ta que la pesa ka nzoto te to tali 4 ans ya ngonde lelo na zo vivre mobali wana e koyebisa ngai pourquoi mona kangai na bando to me oyebisa kangai te po mobali wana zala ki impossible mama na ya bana ki koyise na mokoko Depuis bon mois, ceux qui sont bimi, il faut abîmer, il faut aller à la libanda.
mokolo la sanza ekozonga ifo bala na libanda etake na bando mona nyoso po ezalaki losango ezalaki na kati na ngai ere grand frère na ngai na zone lobatenga na moni na boya mobali oyo grand frère na ngai moko abali koyebisa ngai koboya mobali oyo te aza lisasie po akbo bala na kati nzoka nde grand frère na ngai aza pasteur ya maikari ngai nayekanisakaka aza pasteur nzoka nde pasteur atia initial sikoyo azotala nde nini alia ngai mpo na kolia ngai ifo basangana na mobali wana ya kindoki na ye moko moto ala nde yango grand frère ye moko aza mari de nui epa na ngai na mobali wana aza mari de nui epa na ngai nayebani na pasteur te me lelo soki ebimi libanda eza nde nzambe alobi awa nini mobali ya butu nde alona biloko kati na sere tala moto aye mokolo moko tolongola nanoki soda alingi koyokisa satana soni lokola ye ayokisi satana soni banda lelo nzambe na ngai abatela delivrance oyo ezala tota nzoto bamona yango butu te bamona yango moi te sante na yo ezala maintenu na makila na yesu amen.